Kuna olobi te nde sikoyo. Jiko omoni eza boye nga nde na boye nde na fungolo ya nde boye ocomprendre te ndenge yo fungola eza bongo eza neti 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 boye ba confinement omona ngo te. Ah mon cher tika biloko nga omoni ngai naza boye naotanga kuna na bandana naotya kutu nini nini nani te cash nini baoteka wana te nga naotya nanga bandana na ah bonga na nasombi ba nga nasombaka bandana na na mbongo osomba etali yo na na mbongo osomba po mama naodinda te merci. Excusez mère, excusez. Ah, kolandela biloko te na la uta opaye ya te tana na bima na tongo po banda tongo so bime banda tongo ya problème masala. Nga suki awa. Oso ndenge masala ngai. Ya, yo komi da palais. E tokomaka palais ya ngomba mo tokomi na palais tosi si. Ah, ya, boni boye ko? Eh, tobime banda tongo te eh na sunga yango. Eh. Ah, masala. Touti na touti ti na limete. Toketi na limete tomoni tomoni bamasa na biso kuna tosololi banini esili ale mpe tozongi na biso tokota palais masala. Tokoma na palais mais te oyebi ke tomenga na masa. Bino yango oyo kota nga nakende. Mais zela na masa. Mère mère ayebi ke nde tobimaki biso mbale boye ayebi bien ke yo na ngai tokende place wana. De ntango ayebi ke yo moto okozwa ngai eza mabe eza mabe. Soki yo so okoti boye mère akoloba na ngai bela mandefu oza lobela ke donc afona otiki tina ndako na bino. Nga nde naza boye yoka masa nde naza boye fona kuta na lelo sikoyo sikoyo na minute oyo na Sandra Bahati. Est-ce eza problème? Mais so nakuta na ye te na minute oyo na boye ebeta faux po déjà okomi. Si nakomi mais oyebi ke na soir ngai fona naluka tobenga tobenga Ange Mbongo Ange Mbongo go nani. Abe na soir. Eh boso alobe ah oui alobe na soir mais yo sikoyo ndoza te masa totya na se totya na se masa. Bon. Za na compréhension, za na compréhension tokoma na palais. Tokoma tokoma. Mais otika système oyo. Eh tika biloko wana. Kota kaka masa kota kaka kota tya na se. Tya na se masa na ngai. Ah yo ata yo ata. Eh. Bonjour. Bonjour, en tout cas. Jiklo. Papa eza nini yango yango yo ozala na nzoto no te Jiklo yo fanda te eza nini ko papa eh? Okoma otambola pamba pamba tandis que maladi ya na Kinshasa eh papa poso no eza nini nakufa problème eza te tayo biso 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 toucha mama touti esika mabe te tozali kaka pa président bienvenu Tshuma bavolo na limete na limete na dixième rue yango yango wana oyebi ke yo ozokamwisa nga epuis na yo mosusu yo kofanda na ndako na bino te yo ozomona maladi oyo nde eza te confinement ezali fanda chez bino en plus boza na cash ne te ce qui est grave. Mama mbongo osombela yango eza te. Ya cercueil nde ekomona. Mais mama balo bayebisi biso mpe ke na Chine kuna coronavirus de esili nango de. Eh, yo oza lokuta hein? Ese eza makambo lokuta. Eza makambo lokuta te mama. Mama, président bienvenu Juma bavole oyo tokoti pa na ye kuna ayebisi biso na Chine déjà coronavirus déjà esila. Na minute oyo nde tokoloba na yango boye bachinois batindi 9 avion 9 avion na Italie batindi 9 avion na bakisi na kati mpona kokebikisa pape na bayekoli na ye. Donc nde naoloba no boye na minute oyo mama nde naloba no boye mo makambo nga mpe nazwi information nazwi information na kala mingi te Gauthier Mbobi na États-Unis ayebisi nga mpe makambo bisi biso makambo wana. Donc na minute oyo pape na minute oyo boye ana Matadi. Oui, pape ana Matadi. Nga kutu bayebisi nga Donald Trump aza na boma te epai ya Kati Wawa na Paris. Logique. Oh, ya ya. Oh. Ne makambo nga mpe. Mokili ezobaluka. Mokili ezobaluka mon frère. Eh, Chiklo. Donc nga nakotya su tembe te mpo soki kako wawa na France ye ayebisi nga ke yaya donc makambo oyo maladie oyo eza vrai donc c'est que vrai mais il faut bozala na protection ya cache ne eza mpo na bino taylor ofandaka mpe epa na bino yo nde na omona ozotya mwana motu likolo te mama eza nango bongo te mama amasala ngai camarade no tobina te limbisa mama limbisa vraiment na baye mpenza donc olia eza te awa ezangaka te oyebi ngai naza mama bana nazosepela te kaka mpo boza na cash ne te eloko ezosepelisa nga te yango wana ntango mokonzi ya mboka apesi ordre il fallait totosa 1 2 fo botosaka ntango bapesi mibeko na mboka dabord eza. Mama oyo eza kisi. O nini omona boye? Eh, Chico, o mama leki na yo. Mama! Mpaya. Mama leki na bino. Moto alandi bilele eyo. Eh? Bilele. Jicle akola boye? Akola te yaya. Mama nga nsamba lola na mandefu donc luka kati ata mobimba. Mama, mwana akoli te yaya tozonga nanu. Yo mpenza mpo bavole eza tobimeli wapi? Omoni nga nde naza boye naya deja kala nafanda na na flat nalembi nde kofanda na flat oyo nayebi naya pa ndeko nanga eza problème. Chance oyebi ke oza motema mabe. Donc yo ye Kinshasa obosani ke ozalaka na ndeko no moko komona ye bilele tala lelo komokama mwana koli. Eza nango problème moko te. Nazali na flat namoni kuna ke nafandi kuna tamini oyo nabi naya pa na organise eza problème te eza problème. Mais Chico toke tozo. Mama leki. Mona oloba nini? Ah, mère mère na ngai. Oh, eh, non, comprendre te. Mama leki. Il y a eu Tozo koisole nga mama na mama na pesa na quoi? Moi combien na mama na leki. Ezala te. Tika mère aleki na ngai. Eza na fonctionne. Te kowelela ngai te mpona nini? Yamba eloko moko ezalaka te. Ozo koisole nga beloko ya motu mosusu. Mama leki. Mama leki te. Yo na ndeko na Yo ba Totemisi nga kaka boye lokola mopaya. Ti okende okende wana Mais mère aleki te fe nini yango? Tika boye. Boye eza kitoko te bilele otikaka kaka boye natikaki kaka boye ya kotelema lokola nga mopaya me na petit sœur na yo. Namona yo kala leki na nga oye ofandi nakosepela pe te ata nayambi yo na esengo nyonso. Mama auti wapi? Auti Italie te mikili ya poto. Ah? Boyebi Italie te. Auti Italie? Boyebi Italie te. Yesu. Ozomona zoba boye nini? Auti Italie ozomona ye te. Eza nini? Nauta na nga deja Italie. Eza problème. Bilele eza nini? Nauta da Italie kala deja. Auti Italie pena mama. Bapalpite boye ndeni masa tika biso bana. Olingi olela nini boyeba nini? Oh. Bilele eza problème. Nazo comprendre te ma chérie. Oh, eza problème nini nga nga deja nde eza nazalaka na Italie deja na longwa na ya deja Kinshasa. Eza problème. Mais maman Italie neza izini ya coronavirus eza kuna te. Biso ba boye ndeni olela yo. Mais coronavirus eza kuna solution na modèle sila. Solution nini? Eza raison. Oh, yo pe Chancel bini eza. Palpite nini boza yango eh? Ala boni boyaka buzoba. Okimanga boye pwani nasali nini? Nasali nini bilele? Eza nini na okomprendre te siko boizolenga boye po ya nini? Samba lola bilele nga petit sœur na yo naye deja kala ya na ngai siko botikanga boye mpona nini eza problème eza nini ya bilele po ezolinga boye poni natalaka yango te. Senga pasi makasi na uti na ye bodo senga malili nzoto. Mambo lopango vraiment toya susu te. Ah, déjà vous bandeni. Ah, Chico na ngai. Chico pena ya deux jours, Chico kaka boye, kaka boye, kaka boye. Danger eza te tozali. Eza makambo yaka nango esila nango. Ah. Na makambo soki esalama na mboka eza makambo moko donc ah balandela yango. Pardon, boye te tokosila pamba. Makambo oyo makambo maladi moko na nga ozoboma bato. Bakufi ko. C'est vrai vraiment bakufi ko. C'est dommage. Si na coronavirus. Ah. Nakobanga mpe nakobanga wana kotoya mpe naboyesa. Non, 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 Nakobangisa. non, non. Kozala ye ndeka. Mais soki nayebaki, me nazwi solution. Ah, ya nini? Ah, mais na ngai nasauve ba âme, nasauve ba âme. Na ndeni ya kufi kaka boye sikoyo, eh, eh, ah, susi kaka, ah, eh, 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 eh. Mais ngai nayebi kisi. Ah, ah. Nayebi kisi bipai nauti, na sauve ba âme. Bandaka so ozalaki seko wapi? Mais nazalaki trop pris, trop chargé pour la travail de sauver toujours les âmes. Ka sikoyo dike. Que fait, que fait? Nga mpe nao regretter très fort, je regrette très fort. Eloko ya tokopanda eza maladi banini, namoni ke todekale kaka. Kozala Nzambe bien bipai nauti. Oh, c'est quoi? Gicle, wapi Gicle? Gicle est déjà mort. Gicle est déjà mort. Gicle est déjà mort. C'est pas possible. C'est pas possible. Oh, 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 oh. Là, là, 200 fois. 200 fois. Nazosomba, nazosomba kisi. Shikata, shikata. Chikata. Ah, shikata. Obima te, obima te, obima te. Il ne faut pas toucher, il ne faut pas toucher. Vous allez vivre. Vous allez vivre la réaction. Mona, calme. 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 Calmez-vous. Calmez-vous. Oyo bosombi yango nakinga kati. Calmez-vous. Ya qualité.